www.com Amanda la Duchesse Fondation Munene Bolanda site www.com Fondation Amanda la Duchesse. Parce que ça le Congolais ya mutema mabe po ya Congolais mutema manamba bazali. Alors Amanda la Duchesse wana. Alors mundele so bina libulu achaka chaîne achi loboko atisinga. Bato banakati babima. Po yazwa na yetu. Mazana souci ya bato bazangi. Fondation ya ngoyo. Amanda la Duchesse. La Duchesse habité na www.com l'habité dans la salle sabat. Tout la pour soutenir Fondation Amanda la Duchesse et la Duchesse Yesu alobi nazali nzela nazali solo pe nazali bomoi moko tia kokende pas. Ça c'est une vérité certaine fondamentale. Nzela ya solo bandeko bana nzambe Yesu alobi azali nzela na yo papa komi ayi la wana nataka ndako na yo nazali kotekourage yo lelo dimanche ya lelo le 11 soko ozongi yaka epona basali na nzambe lokola yango po moto apesaka kimia ya solo moto apesaka esengo ya solo moto apesaka sur la croix il n'y a que Jésus nasengela suka yo kangama na ye pesa mamo na ye pai na ye zuwa mamo na mombi badali bota na yo Albert Nzoka Nkoi yeoyo alali mais biso lelo dimanche epai na biso tozalaka na culte mibale ya français na lingala mais tala tose mobilize bamosusu batikali bamosusu baye tolobi esika famille bazali kokende biso toza na bango po ete akangamaki na Yesu asalelaki Yesu korale ya bapapa eyembi awa eza korale papa Nzoka ayemba c'est ça korale bikateli ya lingomba ata komite yoka yebi na lolenge wana nakokabaka nzoto na yo nakosalaka n'importe quoi tika nzela wana landa Yesu Masiya kwa epai na Yesu nde boma ya solo ezali mosika na Yesu ezali kufa pembeni mpe kati na Yesu ezali bomoi bandeko bana nzambe soki tokotambola na ye elongo soki tokobila ye elongo soki tokoyamba ye na bomoi na biso lokola kope mobikisi ata butu na moi mbonge mpe mipepe yeli biso ye akoyeba kobundela yo po ete ye azali mobundi mpe molongi moto moko te akolonga yango po ete oyo ye azali likolo na nyonso ndenge yo ozali wana lelo toza mois de mars 2018 mais depuis janvier esika yo osalaka mosala esika yo otekaka mombongo ata na kati ya famille na yo eske oyebi bato balukaka bomoi na yo eske oyebi bato balukaka kufa na yo ndenge oza wana ta mosu na quartier basepelaka na yo te ndenge oza wana ta mosu na mosala basepelaka na yo te ta mosu balukaka bamona yo na kati ya cercueil ndenge papa alali awa mais eza na moto moko na motema na yo kotala ngai te lokola pasteur po ete ngai nde molobi ya liloba kasi nzambe nde aza na besoin ya motema na yo kaba motema na yo epai na ye pesa yango na motema moko mpe ya kosepela na yo elongo okobika na yo elongo mpe ya kotambwisa bomoi na yo soki ezali posa ya motema na yo naza na besoin tombola loboko esikoza te nasengi mpe yo otelema te me nalingi bobelolanda ngai na libondeli oyo po ete atanga na moni motema na yo te me nzambe azali komona motema na yo na ntango oyo sala libondeli oyo mpe nzambe akosepela na yo mpe akokomisa yo moto na sika moto na esengo tobondeli mokonzi Yesu nazali na posa na yo natondi yo mpo okufaki na ekulusu mpo na masumu na ngai na ntongo na lelo nayoki liloba na yo nayoki mongongo na yo nasosoli ete natambwisaki bomoi na ngai na mayele na ngai na makasi na ngai na bomoto na ngai nasosolaki te bongo lelo nabyangi yo Yesu yaka na bomoi na ngai pambola bomoi na ngai komisa ngai moto na sika
mpona lokumu na yo mokonzi Yesu natondi yo mpona bolimbisi ya masumu na ngai mpe mpona bomoi ya sika opesi ngai tambwisa bomoi na ngai komisa ngai moto na sika mpona lokumu na yo nakomoni Beneka Jacoba Yoba Yosala Dana Nosene Koba Treti Sama Bacheti Sama Bacheti Sama Bacheti Sonesiando Bacheti Sama Bacheti Sama Bacheti Sonesiando Bacheti Sonesiando Bacheti Sama Bacheti Sama Bacheti Sonesiando. Explication ya loyeko oyo tosengi na bamambre ya famille ya papa Lonzoka Kutu liboso na tapi awa bongo obateli na pate révérend Richard akobondela mpona bango kobondela mpona kotika bango na maboko na Nzambe na nde tokai na liteya ete Nzambe azala mobateli na bango bido esekeye Nzambe moko koyebana kozipa yango famille papa Lonzoka. Abongo tokoyemba loyembo kati na maboko na yo wana fami baza awa tabina maboko na yo na chikomipesa nalingi toza kaseronzo mokonzi na nguya ezala bakokolo ozali awa tozala na bino elongo soki tolobi famille ya papa Lonzoka soki oyebi toza na kati ya famille na ye boso awa tolingi totika bino na maboko na Nzambe lingomba ebongisa ete ntango nyonso makambo ya motindo boye kosalema epai na biso bakristo tokobondela epai na libota oyo etikali mpona nini po ete esengeli na biso malamu mpe efungwama malamu obele kouta epai na Nzambe yango biso tozwaka mokumba wana soki lokola papa Lonzoka alali tokoyeba kosangisa libota mpe totiki yango na se na loboko na Nzambe napesi ndakisa mokolo moko na matete na esika moko songolo tozobondela mpona famille epuis na nsima mikolo mibale papa oyo akufi aye epai na mama alobi mosali ngai boye mpona nini nga nalingi na ye akuna esika bino bozali me moto eza na kati wana entre ngai na bino bana mokolo wana paster abondelaki nazokoka te na ye akuna esika bozali donc tonegligeaka baakte oyo tosalaka te po ete elandisamaka toujours na loboko na Nzambe yango totelemisi bino libota ete oyeba
kozala na se na loboko na Nzambe sous sa protection merveilleuse. Likambo ya mibale, Nzambe alongoli ye oyo azalaki motuya epai na bino. Nzambe alongoli ye oyo azalaki na valeur monene epai na bino. Tope koko, tope papa, tope mobali na kati na libala. Alors ba qualité na bino nyonso wana, ba statut na bino nyonso wana, ozali na se na bokonzi na Nzambe, pe Nzambe aleka na kopambola bino. Mama Nzambe apambola yo, akanisela yo, pe akoba kosala kati na bomoi na yo. Mama Claudine, kokatisa mibale mosika po oya awa, na ntina na yo ya lali papo biso. Nzambe apambola yo. Pe bino banso, Nzambe apambola bino, po ete bomoi na bino, ekoba lisusu molai, kouta epai na Nzambe. Ezekiel, epai na Nzambe. Nzambe alobi, yo ozali mosali na ngai. Nasepeli na mosala na yo. Nasepeli na kondima na yo. Na Ezekiel chapitre 24. Ce sont ok na 25. Mais yeba, ete kaka lelo na kolongola yo yazali motu ya kati na yo. Mwasi na ye, alongwaki. Pia alobi, kolela te. Kobana na mabele te. Kindela, kolia biloko na matanga te. Pe telema. Yango eza maluka tozopesa epai na bino po Nzambe alongoli ye oyo azalaki motuya katikati na bino mpe katikati na biso. Amen. Po ete tolingi tobondela mpo na bino, tozali kosenga epai na assemblée bisika bozali ete botelema po ete toyeba kobondela na ntina na famille. S'il vous plaît, na botosi tosengi botelema mpe tokobondela mpo na libota. Tika botelema. Yawe yo toye kobonzela yo famille Lonzoka Nkoi oyo etikali moko na statut na ye pe na qualité na ye na kati na famille Lonzoka. Yawe Nzambe kotika bango te, pambola bango Nzambe na bikamwa, kanisa bango Nzambe na nguya, kobosa na bango soki moke te. S'il te plaît, notre Dieu, la kati ya kulola bomoi na bango, ezala na santé, ezala na mombongo, ezala na misala, ezala na voyage, ezala na kelasi, ezala na kokola, ezala na mabala na bango pe mabota na bango. Nzambe kitisa loboko na nguya likolo na libota oyo, pesalela bango ngolu na yo. Tango nyonso bazali konetola miso epai na yo, bakitisa na mapamboli na yo Nzambe. Tozali kotika famille na maboko na yo. Tika pambola libota oyo po ete ye oyo alali atiki biso azalaki mpe mwana na Nzambe. Asalelaki yo mpe ayambolaki. Kolo na bikamwa tika ete opambola bango libota mobimba. Pambola famille de près ou de loin. Ezala bao bazali awa batelemi, ezala bao bazali awa te. Nzambe ekitisa liso na bo Nzambe likolo na libota oyo. En vertu autorité et conféré et pas la biso le kolanga Nzambe pena sacerdoce oyo leke pas la biso te to salela yo nazali ko déclarer pe ko réclamer protection na yo za assurer ikolona ibota oyo sécurité na yo Nzambe na bomoi te kolisa kondima na bango po ete tango nyonso bakabona na yo te basalela yo pe lipamboleza la partage na bango lelo lobi pe lobiko na lobiko tobanda libongo na kombo na Kristo Yesu ye nkolo mosungi pe mobateli malamu tolobi amen amen etelesi maboko pe loga merci. Famille ya Papa Lonzoka bapesi enveloppe ya action de grâce epai na Lingomba bongo Nzambe apambola enveloppe oyo pe apambola libota mobimba. Amen. Merci. Offrande. Do malali do bilaye
Tambula malamu eko to sabisoye bateli batis dambe na bibere nkolo na bankolo tonetoli yo tokumisi yo na ngonga oyo mpo na liwa na mombo na yo Tata londoka kenzela na mokili mobimba Tata azali liboso babosani te bamama batata mpe bilenge na kati na kondima babonzeli yo makabo oyo lokola action de grâce mpo na ntina na liwa na mombo na yo mpe makabo oyo esala misala na kondima kati na lingomba na yo toye na ntango oyo mpona kosukisa losambo na biso ya Dieu mpe action de grâce mpona bomoi ya ye papa Kondo Mowei papa Lonzoka Nkoi Albert oyo abikaki na biso elongo mpe tosalelaki elongo lokola combattant yawe nzambe na kati na parcours ya biso na ye yo sepeli ete nzela na ye mpe kurse na ye katana wana ya ye na nzela na kufa epai na yo toyoki liloba na mokolo na lelo ete il y a un temps pour toutes les choses mpe esengeli na biso tobatela bomoi na biso ezala likombo li epai na biso banso litungi na molimo mosantu ezala partage epai na moko yawe nzambe akitisa elongi na ye likolo na yo mpe asalela yo ngolumbeto na ngai esika ete na ntango oyo tozali kosenga molimo ya Mowei papa Lonzoka opema na kimia na kombo na Kristo Yesu nde tobondeli bongo lelo lobi mpe lobiko na lobiko na kombo na Kristo Yesu ye nkolo mosungi mpe mobateli malamu tolobi amen amen tikla kopasi bakabongisaki basia de président na bango soki mpe basokia deja enregistré kuna na famille toye na ntango oyo mpona kosukisa losambo na biso ya Dieu mpe action de grâce mpona bomoi ya ye papa Kondo Mowei papa Lonzoka Nkoi Albert oyo abikaki na biso elongo mpe tosalelaki elongo lokola combattant yawe nzambe na kati na parcours ya biso na ye yo sepeli ete nzela na ye mpe kurse na ye katana wana ya ye na nzela na kufa epai na yo toyoki liloba na mokolo na lelo ete il y a un temps pour toutes les choses mpe esengeli na biso tobatela bomoi na biso ezala likombo li epai na biso banso litungi na molimo mosantu ezala partage epai na moko yawe nzambe akitisa elongi na ye likolo na yo mpe asalela yo ngolumbeto na ngai
etikete na ntango oyo tozali kosenga molimo ya mowei papa Lonzoka mopema na kimia na kombo na Kristo Yesu nde tobondeli bongo lelo lobi mpe lobiko na lobiko na kombo na Kristo Yesu ye nkolo mosungi mpe mobateli malamu tolobi amen amen tikla bofana baika bongisaki basia de président na bango soki mpe basekre deja enregistré kuna na bale Claudie Lonzoka, William Lonzoka, Gérard Lonzoka, Doudou Lonzoka, Eve Lonzoka, Maya Epekou, Lydie Sebalgan, grand-père, que ton âme repose en paix, récompense, Lonzoka. Yachi. Claudie Lonzoka, William Lonzoka, Gérard Lonzoka, Doudou Lonzoka, Eve Lonzoka, Maya Epekou, Lydie Sebalgan, la majorité à Révéline, que ton nom repose en paix. Pour les appeler de Jeff de Blair, et le David Aberdeen, Yachi.
peut s'incliner sur la pierre. La condoléance na famille Londoka, Claudie Londoka, William Londoka, Gaëlan Londoka, Doudou Londoka, Eve Londoka. Pour répéter programme à protocole, on va kokende na cimetière te na nécropole bakoleka na nsima. Esika ebongisemeli bango na nsima mpe bokozala wana kozela kino bandeko bazonga na cimetière. Moi, Sikre Ali, moi, Thompson ezali mpona kokabola oyo ozwi te bolimbisi libota esengi botala kaka moment. Merci za bakomola. Bibiki banna kindaki na chaîne. Comment on a samsa na muziki? Comedy. Ah oh tu zaina. Zone lelo. Kasi tikedi ngona zo yambang bana kindaki comedy. Héros, ouvrez les bancs. Héros, ouvrez les bancs. Monsieur le commandant commissariat Hubert Makula, messieurs les officiers, sous-officiers, agents de police et Garçons n'a pas ma maison côté. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, à vos titres et qualités respectives. C'est avec vive émotion et une profonde douleur que nous prenons la parole en ce lieu où nous préparons à conduire à sa dernière demeure le commissaire Boudjoka Moï Ater Matiki 11, 94, 60, 37, 56, 136 que l'inévitable destin vient d'arracher brutalement en plein exercice de son métier. L'on comprend dès lors pourquoi l'émotion est si forte. En ces moments où la police nationale lui rend un dernier hommage, ceux qui l'ont connu se demandent, certes, qui vit alors cette illustre disparue.
Il est donc important de retracer le parcours de sa vie et les étapes importantes de sa carrière pour honorer convenablement sa mémoire. En effet, le commissaire Lonjo Kampoyi est né à Batoma en 1942, fils de Ilondo Pierre et de Yoko Jacques. Originaire du village Batoma, secteur Ukatola, territoire Ingende, district Équateur et province de l'Équateur. Études civiles, école primaire, mission protestante de Bolengue à l'Équateur Mbandaka. Études secondaires, Athénée royal de Mbandaka. École provinciale de la police à Mbandaka. Formation des officiers d'immigration à Kinshasa. Équivalent de gradué. Breveté de l'Institut national de préparation professionnelle à Kinshasa, l'INET, niveau graduat. Plusieurs formations professionnelles et scientifiques, et la liste n'est pas exhaustive. OPJ à compétence générale à la police nationale congolaise. Loisirs, ardent supporter de l'AS Club. Il a rendu l'âme en date du 13 février 2018 à 16h56 à la clinique Bondeko. Nous ne pouvons pas terminer ce propos sans mentionner que les listes des disparus nous laissent 10 enfants inconsolables. Monsieur le commandant commissariat urbain de la FUNA, son délégué, qu'il me soit permis à cet instant de m'adresser à votre nom, aux orphelins et aux membres de la famille de l'église disparue. Chers enfants et membres de famille, nous, police nationale, mesurons à sa juste valeur la douleur que vous ressentez par la disparition de ce parent qui nous a été si cher. Mais nous aimerions vous rassurer par cette même occasion que votre douleur est aussi la nôtre. Malgré l'ampleur du sentiment de perte que vous éprouvez, nous vous exhortons à relever la tête et à aller de l'avant. Quant à nous, compagnons d'armes, nous resterons fidèles en notre esprit le souvenir des bons et loyaux serviteurs que votre père et membre de famille a rendu à la nation. Nous garderons également de lui le souvenir d'un compagnon attentionné, loyal et consciencieux dans ses devoirs. Nous garderons de lui, enfin, le souvenir d'un officier discipliné, strict sur sa consigne et animé d'un sens humain élevé. Chers enfants, nous aimerions, avant de terminer, vous rassurer que la police nationale demeure votre famille et que nous continuerons à vous entourer de toute notre solidarité. Vos droits statutaires et avantages irrélatifs sont garantis et vous en direz conformément aux lois de la République. Commissaire Lonjo Kampoyi Albert, les membres de la police nationale ne vous oublieront jamais. Adieu, cher commissaire Lonjo Kampoyi. Adieu, chers compagnons d'armes. Que la terre de nos ancêtres, que vous avez tant aimé et qui j'ai servi, vous soit douce et légère. Léon Gardamou. Léon Gardamou. Faites présenter les armes.
Right, allié. Mort. Au centre. Présentez. Armée. Azaniti, yes, is a laga. Is a lavima. I think I can. Pardon. Et pour ces vaillants premiers lieutenants, nous dirons, comme écrivait cet auteur français, mort où est ta victoire? Jamais renoncé, mort, on a cessé de frôler la mort, sans jamais chercher à se protéger à son devoir. Mort, où est ta victoire? S'affranchir des époques, des circonstances et des passions. Dans la commune de Kalamou, ni même à son poste de travail, car à cet instant, il vient de changer d'adresse. Cité métropole, commune de Lancelli, quartier Canopus, dans l'allée 4, numéro 121 de la rue d'Arève, tel est l'acte d'Indengue, et nous dirons un vivant au revoir. On est dans la langue de ses ancêtres, en disant tout simplement, lieutenant Okedeke Boloti. Je vous remercie. Oui, chers amis. www.com Amanda la Duchesse Fondation Munene bolanda site na biso www.com Fondation Amanda la Duchesse babi kozala kolokwa mukongole te ya mutema mabe po ya kongola mitema manamba bazali alokwa Amanda la Duchesse wana alokwa mundele so bina libulu achake shell achi loboko atisinga bato bana kati babima po yazwa na yeti mazana souci ya bato bazangi fondation yango yo Amanda la Duchesse la Duchesse habité na www.com l'habité ngana kosalisa bato tolanda de soutenir Fondation Amanda la Duchesse ya mère biso Amanda